Yango oyo tobandi oyo na baémission, c'est lui qui nous conduisait. Bana tu ya kitambo. Nalobi na yo boye, nabandi na Juna Mumbavu, Juna Mumbavu ti okiti na biso. Moto amoni, moto ya comprendre, même bana ya Jacques bacomprendre qui est ce monsieur Fonde Lobati. Bon, napesi kaka bana kitambo nyonso, bana mboka libanda, na mboka ya paya, mbote ya to. Toza même moral, toza ensemble, même baninga ya Jacques Kitambo. Yango topesaka loboko, tolinga do, surtout ekiri libongo nde makambo na biso, fondation oyo tomona babanda pene epa na nga wana. Donc na palin, mwa biloko ya mike mike. Donc Fonde Nzinga ye, bambote ya trop. Biso Fonde Zela, moni ye nde eza boye. Nga voiture liboso natambola na vie, ye moto apesaka, natambola nango, apesaka natamba pendant une année. Et puis vie na biso mpe mosaka mutuka atambola nanga baémission pala liboso, avanda ntango alongo chez bango epa na ye. Donc ye toza na barespect mpe topesaka ye. Donc ye soki obebani na ye, se koza motema mabe. Puis na minute na kitambo, mpo postule, faut ye nde aza na base. Baza ye na président Chimbwa, bango nde. Nga na postule te, mais bango nde baza na pouvoir. Donc soki abinaki kitambo, koleka babotete baleka bayepa na ye. Donc nde omoni ye wana. Donc nde eza boye, aza na pouvoir. Basino bigoge, obisino bigoge, no bango pouvoir ezala pa joyo. Eza gwa te, mais ezali stratégie. Donc moto abotama na kitambo, faut yeba Fonde Nzinga. Merci Fonde Nzinga, tokoluka yo prochainement pour que tosola très bien. Alors obandaki koloba par rapport ya bavoice, ozwaki temps ya koyoka yango, lerti nini ozosala na kati wana mpona yo? Ngai personnellement, je n'ai pas condamné JB Mpiana personnellement. Eza baréaction mosusu biso tosala yango. Question oyo atunaki JB Mpiana, oyo akomelaki JB Mpiana, atinaka oyo na numéro ya JB. JB abika eza numéro ya Wenge BCBG te. JB ne connaissait pas la personne. Peut-être moto yango JB abulaki, parce que bino bamoni baleader bakomaka baréticent na baréaction ya bato. Ntango amoni réaction ya bule te ke ezali fanatique normal, ya comprendre kaka: ah, moto atrécage oyo, trécage. Ozo comprendre réaction JB? Idée na yo to ya JB? Non. Aza mpe mutu akoza ata mosu azalaki alamuka bien te, aza na makambo na ye aussi par rapport ya étude comparative oyo ndeko asalaki na bamusicien mosusu. Yango epesi peut-être JB kanda. Mes propos, quand je l'expose, j'assume. Musaka a postulé, ye Musaka na parlement akeloba nini? Aloba nini? O nani toa na concert na Bibwa, bato lokola bakarine Mokonzi, ndenge ngai na koapuye ye, mpo soki akei na assemblée provinciale, asala biso bafoto selfie, akangi, apesi bise na président ya assemblée provinciale, bapesaki bise ya mbebo ya base, mais eza faux élection. Mais ça, JB soki yongo fâché, esanga mpe ke tomona député moko boye na assemblée provinciale alati mini jupe, mipe nde emonana. Omoni photo innové, député mpenza alati veste ya basi, atie libele ebimi kote oyo, akangi selfie. Yo peut-être Karine Mokonzi ala makasi na baselfie. Yebi combien de mabala ebele kufa na poto mpona Karine Mokonzi? Mpo mosaka nano nayebi te ya koleka na TV mpo aloba nini ke ake na parlement: naza na besoin bamusicien bazosouffrir, papa chéri azoluka baproducteur, disque ezobima, bato bazofingafinga biso, bato baokrecekece biso, papa chéri. Aloba nini na parlement? Congollywood Award. Congollywood. Congollywood Award. Hein, une soirée de remise de trophées na baartiste comédien nyonso oyo baza na kati ya RDC et de partout dans le monde. Congollywood Award ezali événement oyo ekorassembler baartiste comédien ya RDC répartis dans le monde, na kati ya Dallas na Texas. Lobi Congo Promo defa te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues Rakoff Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues La Coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comme comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la nationale 3. Un seul numéro: 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact: +447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa: +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, ata oza na mbongo moke, opération tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, nakotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi: +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Congo Promo, Rafi Ngindu nde. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Rafi Ngindu aza moto aza na mbongo bogar, aza na bacar ya danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci, site eumela. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus Watanabe boss la. Igela coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues la coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales. Pour vos retraits de deuil, Matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, Salon Hugues La Coiffe Icoté. Votre réservation au 01 41 55 00 00. Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup Bango avec Yves Ipan, tous directeur des infos, la friend avec la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec le boss américain Raph Ngindu et boss Dallas. Merci à toi, Rice Kang, le super pro caméraman de la RDC. Voilà, nous sommes déjà à Kitamo et Paiwa, plutôt Lukando Nabiso, ami de chaque jour de tous les temps. Oyo tozwaka ne temps ya kopartage basujet, voilà. Boyebi makambo euta koleka na mboka na biso ya baartiste, aussi ya bacollègue, ya bandeko ebele ebele. Voilà, ye te koluka ndeko na biso Gabana Basele pour que tosolola affaire voice ya fan, aussi ya JB Mpiana, papa chéri, leader ya mofude ya mboka na biso. Et tokobeta aussi masolo ya ba députés nationaux, hein. Donc bandeko na biso mpe bameki kopostuler, tokoyeba parce que Gabana Basele ye moko ya bato bapostulaki avant moment moko na bandeko na biso lokola ba Serge Kayembe, honorable Zakari Bababaswe, bandeko ebele, ba honorable Boni Makambo, bazalaki mwa ebele ebele. Mais tokoyeba vérité yango parce que Tiaka Congo mpe susu asali masolo, azopostule. Sikoyo toyebi te makambo yango eza nano ndenge nini. Donc toprofite déjà kopesa bambote ebele na vie na nga Dominique Kele 100% Mosaka ta vraiment na Londres. Bambote ebele aussi na le professeur Claude Ndombas, le gars nord tourné na kati ya ville ya Kinshasa. Très bientôt là tozala na José Ebaila, JB Service, agence assi, agence pas comme les autres. Et bambote ebele aussi na Kaba Kabango Tchiku dans le champion de Genève. Et na bosani te mon vieux Jean-Robert Kalala le savant, motema ya mama na biso Nicole, mama na Parfaite na kati ya Paris. Bambote ebele na John Lubila, ba exe ebele, Christ Tembo le Fiti, papa na Ruben. Et na bosani yo te ndeko na nga Guillaume Tiswaka, le président de Tio Congo na kati États-Unis. Bambote ebele na John d'America, papa na Elias na kati ya Bundes wana. Et sans oublier mama Emily Nzema, motema ya tous pepe na Mbetolo, mama Likelemba. Et pembeni wana namoni Arc-en-Ciel, la veuve parfait Tunga na Tunga, yoyebi kaka ndenge ezalaka. Sans oublier encore, hein, maman na biso Billy Vomuka Fondation, tosunga ba veuve na ba orphelin. Voilà, to pesa déjà mbote na invité na biso. Bonjour Gabana Basele. Bonjour le directeur des infos Yves Ipan, santé ça va nomoni oyebi ke nauti kofaze kotaki mwa retard, mais quand même quand tu m'as appelé, na meka mpe kobongama mpona après à peine quand ozobenganga mpe okomi. Bon, voilà. Donc nazalaka mingi na respect na yo parce que tu sais comment mosala esengaka. Soki moto aza respecte yo, faut folingo respecte. Soki moto azoconsidere yo, faut pese plus de considération. C'est ça que nalingaka mingi, nazala ndenge wana. Merci, ça c'est bien, ça c'est bien, merci. Et tomoni trop kepi oyo ba couleur ozo changer différent, nayebi te, ba couleur différente ozo changer na kepi na oyo, nayebi te, publicité to ndenge nini, kotianga mpe branché nga. Eza no kaka ndenge toza kaka baversation, mais malgré ekomokende pene, tobeti kaka bamarité François Gerbo oyo ndenge ezokende. Et puis eyo mpe kaka ti Ngonga Life. Ngonga Life ezali fondation ya frère na biso Dieu Merci Ndongala, aza joueur ya Léopard ebi abetaka na Gen, na équipe moko boye na Belgique. Et puis asali fondation na ye mpona koaider ba démunis ya bato baza ba problème sérieux. Et dernièrement tobimisa plus de 35 mama na bopito ya Kinshasa. Et auti mpe kopesa badon na baéquipe jeune, l'équipe ozobima mikolo oyo, apesi badon ya bavarese, na babotine, baballon. Vraiment, ce sont bato oyo lelo na Congo tolingi tozala fier na bango. Moi ba Dieu Merci Ndongala aza joueur abetaka na Léopard, c'est un jeune lokola kaka ngai na yo, mais apasaki kosala badon. Alors afuti nga mpe eloko te, mais j'avais pensé que na honoré parce que moto auti libanda, oleli ya mbongo ne bahamburger na basaucisse to biloko baliaka na mikili wana, basteak, babifteck, soki banini. Mais quand même apensaki kohonorer. Mboka na ye à travers fondation na ye Ngonga Life. Et on a pensé pourquoi ne pas lui porter main forte pour na musana qui est toujours liboso parce que Nzambe atia liboko po ake toujours liboso. On a pensé qui na pensé que na pensé kolata yango comme nazwaki plus de 12 chapeaux na tango du jour au lendemain pour on sape fierté bo misana na Ngonga Life hein. Ndonga Life, Ndonga Life ezali fondation ya frère na biso Dieu merci Ndongala, baza na ba Jason, baza na ba baza tellement ebele hein, équipe ne mobimba oyo baza ko accompagner biso tozali mpona ko accompagner bomana ba mission ba mission ebele ebele, voilà. Voilà, merci. Topesi ba félicitations ebele na Dieu merci Ndongala. En tout cas, Ndonga Life, biso pe to soutenir abeta na gain na Belgique voilà. Donc na Belgique on a en tout cas ba félicitations ebele. Septembre bazoya wa. Osa prêté pe Congo Promo bosana pe mission na Dieu merci Ndongala nga mona omema bino parce que nga mona nazali coordonnateur ba comme singa coordonnateur ya fondation wana. Donc mamu, tout ce qui va se passer ici à Kinshasa, tout ça ba projet ebele oyo na robimisa ngo te parce que il y a d'autres personnes peut-être ceux qui aza na projet ya ko aider batu, il faut à penser la politique, il faut penser à lier mbongo mbongo mboka parce que mbongo doit souffrir mboka ke désordre ezali mais à au moins à qui postuler pour na azwa mbongo na mbongo ya peuple à utiliser ba somba ba immeuble ba mituka asala ba chaîne ya télévision mais au moins biso tozanga naza coordonnateur ya fondation wana na koposa be fondation na ngai fondation Gabana Basele na boyi kosala ngo parce que naza na ba idée maintenant na moyen te. Alors na s'associer na fondation Ndonga Live ya Dieu merci Ndonga comme ye aza na ba moyen aza pe na vision onga naza nango yango na adhéré na fondation na ye po tosala ba action sociale parce que awa na RDC tozo souffrir makasi, bacongolais bazo souffrir. Omona motu mpena abukana likolo ta mosusu ya plus de 2 ans likolo ya polele alingalinga babando likolo ya polele misuni musuni na nzoto ezomonana mais bomoni na balabala eza baaction oyo tokoki kobana kosala yango. Omona motu mpo asala action wana fo akende asengi mbongo na gouvernement bapesi ata mosusu 100 000 $, azwi kaka 200 $, azwi marketing atiango na télévision alakisi ndenge akesala donc akoki koaider bato na 200 $. Mais soki olandi bien mbongo etikali akotia na poche na ye asongi basombi batongi baimmeuble asombi bamituka biloko wana na Congo fo esila. Yango wana napensaki totravaille na fondation Ndonga Live ya Dieu merci Ndongala à travers bavision na ngai, à travers baidée na ngai na baidéologie mpo ngai na ye mingi na idéologie toye comprendre que idéologie tokoti yango na vision ya Dieu merci Ndongala mpona to aider peuple congolais parce que bazo souffrir. Toyebi baka baviole eza ebele baka eza ebele oyo tokoki kodébattre yango et surtout tokodébattre mambo kaka na parlement te. Omona motu mosusu alinga aide motu mais fa kosa asenga mbongo na gouvernement to na population to bapesi mbongo alongoli adégrainer mwa ndambo aide motu abiki ya dégrainer ya biloko mosusu fo totelemela yango lelo. Voilà, merci. Biloko mosusu fo totelemela yango lelo. Et parlons un peu masolo oyo euti koleka. Tout le monde sait que fanatique alelaki pembeni ya JB Mpiana par rapport ya disque balle de match jusqu'à maintenant ezobima te. Mpo na yo lerti nini ozosala par rapport ya voice wana oyokaki ndeko na biso Thierry asengaki na bamusicien ya JB Mpiana, asengaki ye moko su na Papa Chéri e Papa Chéri apesi réponse moko ezalaki bien te mpona ndeko esui na bafanatike mosusu mpe basepeli te par rapport ya message wana, voice wana Papa Chéri apesaki. Mpona yo lecture nini ozosala par rapport ya message wana? Oui, ezali mabe, ezali mabe, mais fo yebaka nde tovivaka na mokili motu na moto aza na tempérament na ye moto na moto neti tokutani lelo soki otuni nga question moko boye oyo nasepeli nango te nakorépondre mpe mabe soki otuni nga question moko boye nasatane nango te nakorépondre mpe mabe soki otuni tosala émission soki otuni nga question moto peut-être oyo peut-être afinga nga plusieurs fois nakorépondre ngo mabe mpo ngai naza na bato kaka ba vie na ngai Ricardo Lumba chaque fois motema mama Deli et chaque fois soki naza na émission nde toza no boye ti quand tu m'as appelé nabengi vie na ngai Ricardo Lumbu depuis France bazana na bapasinga mama Deli Elumbu na expliqué makambo ya baJB oyo ndenge ezoleka oyo yo mona o ndenge nini babi oui effectivement eza mabe mais donc motu to aba kaka effectivement eza mabe mais pourquoi JB aza responsable? JB azali patron ya Wenge BCBG. JB azali chef de famille ya famille Mpiana. JB azali cadre hein, cadre na ba cop na ye mosusu asalaka en privé parce que JB non seulement artiste et musicien aza aussi na baaffaire na ye. La preuve ane la musique ne paye plus aujourd'hui. Alors soki bamusicien nyonso to babimisa badisque lelo. Toyebi, nous tous nous sommes, toyebi soki tobi génération na biso, to génération Wenge eza côté ya Wera na côté ya JB. Alors JB a ses fans. Alors bafanatique ya JB, soki baréclame ke JB azosala, en fait ba des matchs ezwi time ebele, ezobima te, baza na droit wana ya koloba, ya koréclamer. Mais moi, j'essaie un peu d'écouter les voices oyo gars wana abandaki, nayebi kombo na ye te. Déjà au départ ya voice wana, abandaki calme, abandi koloba ti à tel point ke aye kokwea na bapoint moko boye oyo peut-être de lui-même JB Mpiana ne s'attendait pas qu'il a dit ça. Même si les gars là, s'ils savaient que le numéro là, ça appartenait à JB, il ne pourrait pas, il ne pourrait. Merci. Oh, Fone Fone Nzinga, moi muto yo, moi muto asala. Masa Mosaka. Oyebi non? Zoye ko Grais, jo wana Fonde Nzinga. Oyo ekiri libongo, ekiri libongo, oyo ekiri libongo. Fondateur muto asala ngo ye wana. Voilà, Fonde. Une minute. Aya omona ye, bato bamona ye, oyo kiri libongo. Master Mosaka date ozwa déjà. Bazwa ye lelo parce que émission na oloba eza. Ozwa ye mpe date osala nini? Non, ozweka ye aloba, Fondeka, Fondeka, Fondeka oloba moni ye nde oyo kaka ekiri libongo. Oui, oyo kaka ekiri libongo. Fonde, pusana, pusana mwa pembeni. Ekiri libongo. Tala caméra. Fonde, boni, pesa déjà bandeko ya Kitambo, bana Ngembo, tumbo te baotalo. Mpenaka bamokuse, omoni biso tota tobandaka mosalaki ya vedettariat oyo, mituka to totambola na. Papa. Nina. Nga nazali agent JB Service. Koli na bino ekomaki mpa na biso. Yebi mwana wana atambusanga combien mpona baagence ye kutu ko nazelaka koli oyo nga nazelaka mpa na ye eza akufa, batindela ngai mpe. Awa bato ya tembe basili. JB Service yango oyo, José Baida ayebisaki yo awa eza te batindi oyo ezomonana te awa. Soki batindi, bozwi koli na bino mbala moko. Papa, mbala liboso yango oyo tozwa koli ya poto banda mwana kenda. En tout cas, JB Service, José Baila, ntango Pepe Kale ayembaka, bapesaka kombo ya mapasi mpo namonaka pasi, bapesaka kombo ya Bayila mpo nayilaka bato biloko na bango. Aza na raison, biloko ekomi na Paris, bazalaka na nini ya kotinda, mais lokola JB Service akoteli bango na Paris, José Baila akolemba bakolia bana Paris. Yango oyo tobandi oyo na baémission, c'est lui qui nous conduisait. Bana tu ya Kitambo. Nalobi na yo boye, nabandi na Juna Mumbavu, Juna Mumbavu ti okiti na biso. Moto amoni, moto ya comprendre, même bana Jacques bacomprendre qui est ce monsieur Fondelo bati. Bon, napesi kaka bana Kitambo nyonso, bana mboka libanda, bana mboka libanda, na mboka ya paya, mbote ya to toza même moral, toza ensemble, même baninga ya Jacques Kitambo yango topesaka loboko, tolinga do surtout ekiri libongo nde makambo na biso. Fondation oyo tomona babanda pene epa na nga wana, donc na palin mwa biloko ya mike mike. Donc Fonde Nzinga ye, bambote ya trop. Fonde zela, moni ye nde eza boye. Nga voiture liboso natambola na vie, ye moto apesaka natambola nango, apesaka natambola pendant une année. Et puis vie na biso mpe Mosaka mutuka atambola nanga baémission pala liboso avanda ntango olongo chez bango epa na ye. Donc ye toza na barespect mpe topesaka ye. Donc ye soki obebani na ye, seke oza motema mabe. Puis na minute na Kitambo mpo postule, fo ye nde aza na base, baza ye na président Chimbwa, bango nde ngai na postule te, mais bango nde baza na pouvoir. Donc soki abinaki Kitambo koleka babotete baleka bayepa na ye. Donc nde omoni ye wana, donc nde eza boye, aza na pouvoir. Basino bigoge, biso bigoge no bango, pouvoir ezala pa joyo, eza gwa te, mais ezali stratégie. Donc moto abotama na Kitambo fo yeba Fonde Nzinga. Merci Fonde Nzinga, tokoluka yo prochainement pour que tosola très bien. Alors obandaki koloba par rapport ya bavoice, ozwaki temps ya koyoka yango, lerti nini ozosala na kati wana mpona yo? Ngai personnellement, je n'ai pas condamné JB Mpiana personnellement. Eza baréaction mosusu biso tosala yango. Question oyo atunaki JB Mpiana, oyo akomelaki JB Mpiana, atinaka oyo na numéro ya JB. JB abika eza numéro ya Wenge BCBG te. JB ne connaissait pas la personne. Peut-être moto yango JB abulaki, parce que bino bamoni baleader bakomaka baréticent na baréaction ya bato. Ntango amoni réaction ya bule te ke ezali. Ezali fanatique normal. Ye acomprendre kaka ah moto ya tricage. Oyo tricage. Ozo comprendre? Réaction JB. Idée na yo to ya JB. Non, parce que aza be mutu akoza ata musa azalaki alamuka bien te, aza na makambo na ye. Aussi par rapport ya étude comparative oyo ndeko asalaki na ba musiciens mosusu yango epesi peut-être JB kanda. Je suis mes propos quand je l'expose, j'assume. Et tant que juriste de formation, et tant que psychologue, hein, et tant que pédagogue, moi j'ai compris que JB Mpiana intention amona moto wana okomela wana, il ne pensait il de lui-même il ne croyait même pas que c'est un fan de Wenge BCBG. So abeka ya fan ya Wenge BCBG anga tinde ba voice wana te. Et puis omoni langage JB balobi, bato mosusu bamosusu bamoni JB, il pourrait aussi perdre d'autres fanatiques, bamoni yango bamoni arrogance, bateni JB rigueur te, parce que moto na tempérament na ye. Moi je pense que le message oyo JB atindaki edérangeaki ye. Nayebi bato mosusu bamona nga fou, bato mosusu bamona ngai bien te, bato mosusu baloba kutu ke o JB o c'est que JB apesi gaba na mbongo mpo akotela. Non, moi ngai nalobaka yango, il y a aucun musicien congolais oyo afuta nga chaque le 30, afuti nga mbongo mpona naloba bien na ye. JB abeti concert na Bandal, moi je me suis jamais approché na JB. Abeti concert kuna, abeti concert normal et je suis le seul journaliste oyo qui a été au concert, a publié yango na chaîne nanga Congo ya Gabana TV. Naza le seul. Pour dire quoi? Nous, on est là pour accompagner les artistes. Il ne faut pas tenir rigueur à JB Mpiana parce que moi, je parle même de moi-même. Le message, même, il a eu une fois, au Gabana, aussi là, tout le monde a TVT, on a succès, nako fâché peut. Oui, bien non? Nako fâché. Oyo olobaka kendo na sila nasala so émission te, nalanga na gaz te, nako fâché pe mpo binana na gaz te. Mais Gabana, basesio totali bien message ya liboso ntango JB Mpiana atindeli ndeko. Deuxième message ya ndeko wana as'excuse, asengi aussi bapardon, papa chéri, limite mabe. Soki azalaki mutu moko ya libanda, alinga réagir ndenge asengi baexcuse na bapardon te, alinga koattaquer kutu JB Mpiana aussi makasi. Moi je pense que ça pourrait aussi se faire que message ya liboso na ya mibale wana ekoka mpe peut-être kozala mpe message oyo batindaki te. Oyo peut-être ngai nakomi nakokoma message ke ngai nalonge fanatique na yo, nazo fanatique na yo, JB a réagi ndenge wana. Après on peut aussi faire aussi un autre voice, bakole yango début, bakoti mama JB na kati et puis fin. Ça peut se faire comme ça, ya technologie nasi toyebi ya technologie. Alors ngai nabiki toteni JB rigueur te. Même de moi-même, si tu me traites comme ça, je me fâcher. Nous on est des Congolais, nous on est pas, mais même les Blancs aussi, hein, basala yango. Yo nga nayebi yo te, mama kopesanga bacritique ndenge na numéro na ngai. Ngai na yo toyebi numéro oyo garçon wana atindaki voice, toyebi yango, toyebi numéro ya JB, on le sait. Oui. Bon, tout ça, publicité, il y a non, réseau. Non, total en combat parce que. Et puis il y a réseau. Voilà, même le JB, même lui-même JB, je ne pense même pas que ah, c'est pas tout ça numéro na émission de ça, parce que Congo Promo ezali chaîne oyo etalamaka makasi mpe balanda makasi mpe eza na baabonné ebele. On peut dire tokoloba eloko moko mabe lelo awa esali mpe réputation ya ndeko na biso JB Mpiana. Moi je pense qu'il faut pas lui tenir rigueur et puis tokende tomata tokita. Mais pourquoi yo osali voice na ngai, même voice wana opublie yango mpo na nini? Oyebi combien de musiciens oyo osala bango voice, yo Ivipan, bafinga yo, opinion te mpo ya nini? Est ce que garçon wana comme ndenge apublie yango, bon, elo ezalaki bien, parce que jusqu'à maintenant garçon mpe tozoyeba te soki aza nani, on ne sait pas. Mais vo mpe azali kaka ndenge oyebi komone. Thierry, tokangi ndenge alobaka na bavoice. Komone Thierry, ah, bongo Thierry Pinza azalaka Thierry. Thierry Mombaya azalaka, donc tobaki eza Mombaya, kasi c'est que voice eza ya Mombaya. Voilà, donc c'est pour dire quoi? Moi je pense que il ne faut pas tenir JB rigueur parce qu'il aza responsable. Le langage là que le message là, il n'a pas apprécié et dérangeaki ye. Nga na abaki na okondane ye te, mais ce qui est vrai que bamusicien basalaka kaka mwa ngele na babiloko mosusu oyo tosalaka. Quand étant vedette, il faut sala mwa ngele na bamessage oyo bato, soki moto atindeli message, kozala pressé ya korépondre te. Mais on ne sait pas le tempérament que JB Mpiana avait. Tokokondane ye te parce que c'est un responsable, alobi yango clair que oyebi moto oyo ozosola na ye. Moi je croyais que c'est pas la première fois qu'il y a un tinda un message. C'est comme ça tinda tinda déjà ba qui baguette, mais ce jour là noko azali na makanda na wana eza makambo ya yo na ngai. Nde tozoloba, mais oyo JB na garçon na bayebi, okozwa jamais téléphone na JB olakisa JB, lakisa na bamessage oyo garçon atindelaka yo. Voilà, donc moi je pense que to tenir rigueur te, mais asalaka ndengele quand en étant star, yebaki tout peut arriver. Neti ngai, neti eza boye, soki ngai kuna, ngai préféré ezala ta ngai mpo nasala base, mpo ezali ngai nanga sala ta base. Est ce que masa asali base? Il faut toyeba si réellement Thierry Mombaya, est ce que osali yango base? Thierry Pinzi, Thierry Landu, Thierry nani, Thierry Musu nani, baba Thierry barebele ti. Voilà, donc toyebi kaka Thierry, mais Thierry yango, on ne sait pas si c'est Thierry, c'est voilà. Thierry. Mais sikoyo quelque part aussi bando. Mais Thierry mpe koteninga rigueur te, parce que opesi kombo te Thierry Ngoi to Thierry Mipinzi, bon voilà. Mais bandeko mosusu balobi eza système baG oyo bandeko bamusicien bango moko ya BCBG bazotindaka bato na bango baappuye mama, parce que bamonike bango neti baza kotikala, bazolia bien te par rapport ya mabanga ya bachanson disque fa ezala limwa libanda, esala bango bien. Lisusu bandeko mosusu babiki koza bamusicien bango bazotindaka. Nga nasala constat, obi ngai lelo na Wenge BCBG nayaka répétition, nazalaki dernièrement na Jojo Moto Mungu, baza l'un des bateaux oyo basololaka na Papa Chéri. Nazalaki mpe Jojo Moto Mungu, leki ya commandant Mukulu, service spéciaux. Tosololaki na ye kaba makambo oyo, et puis tozalaki susu na tosola masolo na baseguin na banini. Omoni, quelques musiciens Wenge BCBG baba naïf. Na sens? Quelques musiciens BCBG, quelques hein, baba naïf, baba lâche. En fait, leader ti avivaka na mopepe ya bamusicien na ye, avivaka na coup de pouce ya bamusicien na ye. Sikoyo quelques musiciens Wenge BCBG bayebaka kosola, babangaka JB. Tala kaka ke leader na bango obenge prêtre, leader obenge prêtre. Soki olongwe Wenge BCBG, alongwe prêtre, ko obenge JB. Nga aza na Kongo Mela Chanel, mais boss na ngai Kudura sesasi, natelemela ye, natelemeli ye, boss ogafe. Moi ça a été comme ça, boss ogafe ya rien. Bamusicien oyo ozoloba bongo kutu, Papa Chéri na répétition ta mosusu esika azali, bamusicien bavanda pembeni na ye te. Si okoma bakozwa courage ya kobeta lisolo ya kosolola na Papa Chéri, message bamemelaka Roger Ngandu, bamemelaka Seguin mpo ekoma. Oyebiki nasala constat moko boye, nde toyebi na barépétition JB asola na bango te, mais baconcert JB ebetela, donc bayambana na bamusicien, baosekoka bamasa. Oh. Mais kasi occasion bien koloba leader yango wana, ah prince, obike lelo tosali fuilo, ah prince, obike lelo oyembi bien te, ah prince, obike lelo oyembi bien, mais obeti nde bien te. Mais occasion yango so déjà leader bobetela boye pa boseki bokweya. Oh, mais kuta moni ye kozasala yango bongo ngai na namona te na Wenge Maison Mère, Were de la Forêt, yo osala bablague na ndeni po koyeba sacré ya leader, kende na Maison Mère, omona ndenge Wera bamise mosika. Yo Wera obetala mise, otota mise boye, ebandi ndenge nini? Atutaka te masolo na bamise tranquillement. Non, na podium Wera mpe ya restriction asekisaka musicien te. Ah, Wera na podium concert asekisaka musicien, bobetani bo ndenge Papa Chéri azalaka na galanterie wana, non, ezala bongo te. Donc c'est pour dire quoi? Moi je crois que bamusicien ya Wenge BCBG, la plupart ya musicien BC batika lâcheté. Omona nasepelaka na Rio, nde namona te na concert. Ozomona concert ya Wenge BCBG, Rio azokanga Papa Chéri na nzoto, ozomona yango abete pa pasani, ayaka ayembi, esili, akei. So na besoin sona prise prise boye te, boye bamise ebele, prêtre, ah, kindoki check. Non, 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 moi je pense que c'est pas bon. Oh check, oh kindoki 2018 oyo namonaka bamisu basala yango te. Eza bamisu ebele Wenge nde boza na JB wana. Boluka aire yango oyo toyebaka bino boza bien, toyebaka bino ke bozovivre bien, toyebaka bino ke boza na problème te. Mpo soki olongwe ofingi, soki olongwe olobi mabe, ok, ntango oza sur place wana, prêtre, kindoki 2018 ya pas maïs, soki ya cela, est-ce que c'est important? Ntango oza sur place, ya pas maïs, check, ya pas maïs, check. Mais ntango olongwe, oni korelate babuzo batu oyo omona Wenge BCB, ça c'est les lâcheté. Na lâché ce que j'allais dire. Voilà, merci. Et mais parlons un peu na bandeko oyo baza un peu ya kolela ya kolemba par rapport ya voice wana, surtout ba fanatique mingi ya BCBG oyo babangi na bango susu kokomela papa chéri, oyo balobi mpe lelo bazwi décision moko boye finale ke bakozala susu jamais ba fanatique ya BCBG. Bandeko wana, oyebisa bango nini oyo bazotala biso à ce neti moment? Solo wana bango et soki ekoki koencourager bango par rapport à likambo ekomaki, oyebisa bango. C'est ça que moi, j'aurais toujours dit que eyelaka biso nyonso tout, eyelaka biso nyonso tout. JB étant responsable, bon, peut-être message voice wana akoya bafandi ta biso na mwana moko boye, avandi na mwana na ye, baosolola, otini voice, atangi yango, mwana ayoki biloko ya ndenge wana, décrédibiliser valeur ya père na ye. Je pense que nga même message ntango nayokaki yango dès le départ, ntango natani voice ya liboso, nayoki aloba na nani, nayoki aloba na JB, mais biloko nga mona message JB soki yango fâché. Et puis nayoka deuxième message, JB nde soki afâché. Ah oui, même nga mpe nalei na ngai na réagir ndenge wana. Et ça, je pense que le mal que moi j'ai trouvé, soki ozwi voice ya star, il ne faut pas kopublier yango, bokodivague yango boye, kotia yango na baréseaux sociaux nde otie wana. Moi, je pense que le gars là a humilié JB Mpiana. Parce que ezalaki Thierry Mwamba, pour moi na ngai na porte plainte, soki ngai na ye JB nga porte plainte, parce que osali réputation na nga. Soki nanga mama na privé na in babengo inbox, tosali inbox, yo publie yango na public. Je pense que c'est ça, c'est pas bon, c'est pas bon. Ngai nasepeli na ngai nango te. Mais dernièrement nde bazwaki photo moko ya star moko boye américaine, petite moko ya star moko ya porno américaine, bazwi, babengi yango photo, bazwi yango mwana ya Koffi Olomide. Tala niveau, c'est que YouTube yango eya so na valeur te. Voilà, c'est que YouTube yango eza so na valeur te. Et tobeta mpe aussi masolo ya députation na mboka na biso. Toyebi ke Gabana Masele aussi apostulaki, malgré ozwa na yo te, eza mpe problème te. Ta mosusu tour oyo mpe okobunda esimba ndeko na biso Blanchard Mosaka. Na bandi na toloba no déjà ke ngai na opostule te. Ngai na kata na 2011 bapublie yango na bajournaux ebele, bapublie nga la nouvelle énergie de la presse congolaise, Gabana Basele avec 2011 voix. Et puis bapublie wana, bapublie publie na bango yango à l'époque mpe, mpo omoni ba l'époque mpe YouTube yango mpo osala yango te, poso osala yango na ba 2000, ba 2016 wana yango comprendre, ba 2006, 2011 on comprendre. Mpo bon, na 2011 ozali na TV, ozali na YouTube te. Donc bato, mais salama salama nango, salama salama nango. Ngai na ngai, je pense que bato bayebi ngai nawelisaka te. Et puis année oyo, élection ya année oyo ya faux élection. Oh, mais élection esalama, eza faux élection. Oh. Ozobe yango faux parce que nayebi te obe yango faux na sens. Élection ya kitoko ezali oyo Jean Pierre Bemba kozala, oyo Katumbi kozala, oyo Antoine Katebe kozala, oyo Kamera kozala, oyo vieux Kudura kozala, oyo Raf Ngino apostule, oyo na miso nini, rais te, rais apostule te, nani oyo bata kilo na vie na biso azonga journaliste wana. Ye mpe azonga te. Non, vieux Zacle nde azonga journaliste ti lelo. Émission esa succès, alekaka na télé ti lelo. Vieux Serge nde alekaka te. Donc ntango tokutana biso tout sikoyo, po biso osala baélection, tokutana biso tout. Honorable Pacho. Biso tout momoni. Ngai na postulaki na 2011 et puis na Ligue des champions oyo tobengaka na Classico, obi Classico Lukunga, kutu bagrand prêtre to bazalaki, même vieux Mbuta, kutu vieux. Tala, na Classico ngai nga azala candidat ya Classico et puis oyo ya députation provinciale, bato ebele ebele, bajournaliste ebele batie na provincial. Biso ozalaki ngai, Jacki Ndala, vieux Zacle, Vegino, Ariette Wamu, Coco Chomba, oka baza ntanga biso bagros poisson, bato otyaka ma libaya, baalain Mpela, Alain Mpela mpa poselaka, bawivine Moleka, bapacho Panda. Non te, naza bato baza na poids. Non, King Tekila ye azali kota na biso te, kota na Classico. Moi, je parle de Classico Lukunga, kota bato makasi. Biso oza na Classico. Siko élection ya mbala oyo esalama nango, mais eza faux élection. Voilà, par rapport ya bavoix na yo ozwaka wana oyo ozokosa biso awa, postule fala ministre ba provincial après na mama sénateur. Nga na ko postule sous te na ba tala bato ebele bayelo nga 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 kata na 2011 bato ebele baleka baleka na moko ba député na ba 2000 ba 1700 voix, nga sikoyo na 2011 voix. Ça reste à vérifier. Non, bato bayebi na bango, yo bato bayebi na bango. Peut-être na époque toyeba na bato bayebi kaka bana kaka na 2011 voix. Je le dis à chaque fois, bapublie yango na bapublie yango ndenge bopublie ba photo kaka. Voilà, merci. Eh, tobeta mpe mwa mokie masolo ya ndeko na biso Blanchard Mosaka lelo apostule te, eza mabe te, aza veno ya Kitambo, aza ndeko na yo, boyebani très très bien. Ave nanga kin. Tobongisi vie na yo ya kin. Aya nde Kitambo. Voilà. Aza veno ya Kinshasa. Soko bike ya ve nanga Kitambo, ve nanga pesa ave nanga Kitambo. OK, ye amona kam. Voilà, amona kam apostila na Lukunga. Voilà, tobongisi mwana ya kin, vie na yo ya kin apostile lelo. Ndeko na biso aussi Karine Mokonzi apostulé parce que tomoni ba photo, toyebi nanu te vraiment vérité likambo yango, mais tomoni déjà ezolobama lelo partout dans le monde, aussi na net eza déjà mpona yo. Lomo oyeba ke au moins toala problème moko non, toala problème moko lelo, assemblée provinciale ezalaka na actualité te. Omoni petit Karine azali journaliste ya internet ya base. Asala mpe na TV de la place. Mais eloko esimba na eloko efula eza TV te, ezali internet. Omoni esanga mpe na assemblée provinciale mpe bamona mpe photo mpe ke mwa selfie petit na biso Karine akangi apesi président ya assemblée provinciale bizu na mbebo, esali mpe base. Esanga mpe ke tomona député moko boye na assemblée provinciale alati mini jupe, mipe nde emonana. Omoni, faut to innové. Il faut toluka to innove. Omoni. Eza place ya bato ya mayele to eza baplace ya baexposition? Mais journalisme ye mosala bazoba. Ozobeta. Innovation, élection oyo ya mbala oyo eza ya innovation. Bato lokola bakarine Mokonzi ndenge ngai na koapuye ye mpo soki akei na assemblée provinciale, asala biso bafoto selfie, akangi, apesi bise na président ya assemblée provinciale, bapesaki bise ya mbebo ya base mpo esanga mpeke na assemblée provinciale mpe faut base ekota, mpo soki bazwiki bandimi Karine Mokonzi akota apostule na assemblée provinciale, où est le mal? Esanga ke faut assemblée provinciale ezwa actualité. Ozo comprendre? Bamona make non, député mpenza alati veste ya basi, atie libele ebimi kote oyo, akangi selfie. Biloko yango nde ezanga na biso yango oyo, parce que omoni Congo oyo eza mboka Congo ya quelque fois tokoma bule. Congo ekoma mboka bangulu ya basoso ya bamabata. Soki Karine Mokonzi anga postule, totie poids. Tala kaka parti na ye, tala parti na ye oyo nayoki bazwa parti na ye. Omoni ke ezwa bato moko, oza comprendre, bato oyo balauka déjà, mitu ebeba déjà. Banani ozoloba balauka? Non, kasi ngabi mais kako, oh, mais oh, yo tala Karine te na émission kosala oh, ngabi mal à la tête. Oma moto abaka mal à la tête, mais bobengi yake postuler, c'est que aza un peu petit na nga wana, azala populaire na blague te, toboyaka te, apopulaire na internet, na kini te, mais na internet. Sikoyo visibilité na ye wana, bato balingelaka ye. Obi Congolais bavotaka, bato bivotavota. Ngai so naki ke nga mutu kanga so na kalamu, so naki Dadi Soso immortel apostule, nakobenga ata bafani na nga nyonso oyo bazala Matonge, oyo bazalaka na bafani na nga nyonso oyo bazalaka na kalamu, bovote Dadi Soso immortel, mwana kolo lopango. Ozo comprendre? Neti ya kalamu wana, so Dadi Soso apostule, nga nakotinda bato na nga nyonso, bato na nga nyonso bokende kuna bovote nani, Dadi Soso. Alors na réalité makambo il faut to éviter soki moto yanga postule, bopesi ye chance, bolinga teke bobloke koma amona mwasi, bozobloke makambo na ye. Moi je pense que c'est pas important. Oza un peu compliqué, ozobeta masolo ya moko buki ya moko bongisi, tozo comprendre te. Zala clair ko gabana basele. Non, maloba na ngai oyo nalobaka, bato bamona nga bizarre, parce que ngai nazalaka moto ya mutu, sola moto ya mutu na obangama mosusu naloba te. Donc oyo ozomela monoko na ngai, bozwaka malamu ya mabe, bobwaka. Parce que oyo naoloba eza baréalité. Yo mobi te kona baya réalité. Yo peut-être Karine Mokonzi ana makasi na baselfie. Yo combien de mabala ebele kufa na poto mpona Karine Mokonzi, mpo mpona selfie wana? Oh. Mais tuna nani, Akim Prince de Lausanne aoexplike yo. Tuna. Tovanda tosola yango, mutu moko abengi ah, vie nanga awilelo ngomba, nayebi te, mobali nanga akendaki unelaki mwana na bino Karine wana azo oh, masolo ya mutu asali selfie, bozosenga awilelo ngomba agaze mwana wana parce que apesi na ye non. Obe awilelo ngomba no kwanga pamba, les propriétaires de tous les dossiers. C'est pour dire quoi? Ngai eya des fois bilo mosusu nalobaka eza nayebaka nde sikoyo kotamize vérité te. Donc soki kaka vérité oyo ezalaka nango, nalobaka na ngango boye. Eloko yango ezosenga mpe mwa capacité intellectuelle faut ezala, il faut niveau aussi, il faut ezala. Yo émission yo na otala Karine Mokonzi, émission alobaka na français to na lingala? De yo ngo boya français, Karine Mokonzi aloba capacité. Est-ce que français eza nde niveau d'étude? Moi, j'aimerais que tozoloba par rapport ya bacondition oyo basengi na bato, mwa papier faut ezala ya makasi. Moi, j'aimerais que oloba ke et dépendre na projet de société, parce que mutu mpo ozala oyo postule, faut ozala na projet de société. So, tuna bato baye bapostule, même ka Karine Mokonzi, tuna projet de société na yo eza nini, ayeba te. Tuna ye kaka oyo, tuna kaka Karine Mokonzi. Tokoluka Karine, totuna ye, parce que Gabana déjà akoma oloba mwa mabe na koma ndeko, voilà. Te, wa petite sœur na ngai, leki na ngai. Oh, mais yo ma toso bato finga Karine Mokonzi, nga asilikela bango. Oh, nde ba vérité na yango nde dérange yo. Non, nga loba nde vérité, nayeba nde okosa te. Défaut na nga depuis nakola, nayebi nanga nde bakosaka te, nayebi kaka nde balobaka. Sikoyo mpo nafinga nde nafingaka te. Tuna kaka Karine Mokonzi, projet de société eza nini? Omona kaka mpo bavotaka mutu na mpo bavota mutu mpo ya projet de société. So na projet de société, bavote yo te. Nga projet société nanga ezalaki kofortifie bafaible, kofortifie bafaible. Nayaki ya mpona fortifie bafaible, bato bazalaki négligé na projet société. Nga so nabimaka député na 2011, projet société na ngai enge ezala kofortifie bafaible, kopousse bafaible, kopousse bato bazwa bango na valeur te, bakomisa bakoma na valeur. Cela veut dire pousse poussière, kocréer ye cop, koyeba ndenge kocréer, kooriente na cop akosala, kofungola. Ngai ezalaki mpona voilà, ezali plus bon bato baka social, mais social yango nini oyo oyelaki? Voilà. Mais ndeko no mpe Blanchard Mosaka a postulé et ndeko na biso aussi JB mpe na ye moko papa chéri a encouragé bango bakende liboso na JB mpe na encouragé ki? Non, je pense pas. Et bongo soki bongo JB Mpiana. Blanchard Mosaka bi akosi ndenge siko Blanchard Mosaka na na bi siko nano leka po Mosaka nano nayebi te ya koleka na TV mpo aloba nini ke ake na parlement. Naza na besoin bamusicien bazosouffrir, papa chéri azoluka baproducteur, disque ezobima, bato bazofingafinga biso, bato baokrecekece biso. Papa chéri aloba nini na parlement? Mpo ye mo ndenge eza nano d'abord mpo postule nano na famille na bino. Obi moto ya liboso, bato ya liboso oyo bakontaka na bango, soki opostule oade na bavoix, oyebi ezala banani? Yo soki lelo postule, bato ya liboso ozala na confiance nano bango. Famille nano. Sikoyo kende na famille na ye kuna, tuna ye nano so baa d'accord apostule. Et puis de deux, totika baventure. Omoni eza pasi mpona Ala, olingo oloba nini na famille na ye nano? Kataka maloba nabi. Nabi na famille na ye, olingo oloba nini? Kende tuna na famille na ye, est ce que boza d'accord ke Mosaka postule? Bino tune nano. Et puis ta biso na famille bayebi te, ta biso bayebi te. Bon, voilà. Donc et puis mutu po postuler, faut ozala na capacité intellectuelle, conscience intellectuelle eza élevé. Biloko okasi soki oloba ofinga, bafinga bana internet ndenge na parlement bakofinga nani kuna? Mpo na parlement bafinga bato te. Sagesse oyo na intelligence oyo ndeko na biso Blanchard Mosaka aza nango, totika aire mo mpe totya nanu baventure. Yoka, malembe, malembe. Yoka, yoka. Ngai omoni défaut na bino ezalaka nini? Bino bokomaka ko afingi oyo, alobi mabe ya motu. Non, non. Sikoyo ngai namoni faut nasala so baémission te, parce que bavérité na ngai ekoma obimaka, on dirait ke natumbi mutu. Or eza bien te. Nga afingaka mutu te. Nga soki nafingi mutu, c'est que nga afingaka mutu te. Oyebi ofinga mutu mbesi no mama na yo okufa boye na boye. Ngai afingaka bongo te. So nana ofinga, so otemi na bana ofinga, odinasa mabele mpo mama na ofinga yo oyo ya yo ya réalité. Alors défaut na ngai ezali bavérité oyo nalobaka ebimaka ndenge na ofinga mutu moni yango. Alors imaginez que Mosaka a postulé, ye Mosaka na parlement akeloba nini? Aloba nini? O nani toa na concert na Bibwa. Akaloba nini na parlement yo selo yo oba de match kobima na parlement kuna oloba ngo nini? Wana mamu mosusu. Est-ce que na parlement il faut nga tuni boye, nga tuni abeta masolo JB kuna? Parce que na parlement oloba nini? Bakendaka na parlement mpona message to mpona kovote baloi, mpona bakende na parlement mpona bien-être ya population. Ye moko na population afingaka bango na parlement, akoloba nini? Afinga bango. Ayi badéputé ebele tomona bango na assemblée na tomona kutu baleka ta na liboso na te mpona. Non, sur la tête de ta mère, hein, c'est la tête de même yo moko ozomona normal ke ozoloba nanga ke Mosaka ke postuler yo de toi-même. Pourquoi pas? Nga na koencourage. Yo encouragé. Donc c'est Congo ebebi nango, c'est Congo ebebi nango. Même de toi-même ozobakena oencourage yango. Yo osomona ta balekaka na TV wana, omoi motu kaka Dadi Mula soki ake postuler, ah voilà, il s'exprime très bien et puis respecter bato ka baroger Ngando wana. Vraiment, to ozo bafrançais, c'est-à-dire que même badéputé beye na parlement bakoba bafasa ndenge wana te. Motu kaka Roger Ngando na postuler na ye te, c'est un intellectuel. Et puis bantika asali wana, baroger Ngando bantika asali wana, ata asali classe ya makasi, ata vide université, mais quand même quand il s'exprime, tu sens que c'est un responsable. D'autres personnes, il ne faut pas encourager. Il va postuler et vous vous dites non, on le soutient parce que c'est un de nôtres et que quand il sera au Parlement, il saura défendre les intérêts de la population. Je pense que c'est quelque chose qu'on ne devait pas acclamer ou soit dire allez-y, allez-y, Moussaka. Je pense que c'est pas bon. Même moi, na français likukuma na lobi Moussaka olobango te, abango wapi. Et puis kuna na parlement soko défendre wana, faut défendre na français. Ye bayebi français te. Abandi na lingala ndenge vie na biso. Ndenge vie na biso indubila kotsaka. Non. Oyaka na bino ke no parlement ya mbala oyo eza ya baventure. Ozo comprendre? Ya bacomédien bazoya kuna ebele. Il y a trop de comédiens. Voilà. Nga na biso ke mon frère, omoni mutu kaka Fingindo soki aye apostule, même soki aza na mwamba, nga na koya vers ye, nayotia ye poids. Soki aza na funa. Même na funa, nga navanda na Bandal, nga ningami kovanda na Bandal, na option na postule naza na Bandal, soki na vote naza na Bandal, nakoya vers ye. Mais bato kaka tio na nga wana vela biso ayaki ntambo koya wana, même mama Debora Kamanda Ebondo aosepela te. Amona omoni Congo, faut tonga tosauve yango. Sauvons le Congo, papa, sauvons le Congo. Totika kodétruire Congo. Congo eza ya biso. Moto abongisa biso Congo aza te. Nga atali même émission moko boye na internet, moto asala émission azoexplike makambo ya mama politique ya mboka na biso. Na kati ya émission kaka oh, Angleterre togane bino, Angleterre emashaka bisi drapeau ya Angleterre, basola masolo ya mboka Congo. Oh, bisalinga mpasi mona comprendre te masolo ya mboka Congo, osola masolo ya Congo, mais ozwi drapeau ya Angleterre, obeti masolo ke oyo biso Angleterre obima champion, biso Angleterre obima champion, alors que oza Congolais. Est ce que wana ba oza dini kobeta lisolo ya Congo? Oh, tobima champion, tobattre Belgique, tobattre France. Oh, c'est pas possible quoi. C'est que Congo yango tomema ngo na. Merci, tokomi kochite vraiment na émission na biso ya lelo. En tout cas, merci na Gabana Basele mpona opermettre biso et kopesa biso encore un pifo mpe temps aussi ya kosolola na yo par rapport ya basujet oyo totangi awa nga na yo. Voilà, message phare par rapport à cette grande émission na mokolo ya lelo, tokoki kokabwana na yo. Nini okoloba na bandeko baretenir comme message? Nga na bakaki bandeko boretenir que omoni eza facile te kozala vedette, eza facile te kozala star, eza facile te kozala peut-être, prenons par exemple, kozala JB Mpiana, kozala Werrason, kozala Koffi Olomide, kozala Héritier Watanabe, kozala Fally Ipupa du Cap la Merveille, El Rey Mago trois fois Hustle Mobutu, autrement appelé El Professeur, tobakisi su The King. Eza facile te kozala Gabana Basele na bavérité na ye, seul journaliste oyo alobaka bavérité ememaka ndenge aofinga. Yazosolaka même na Gaston Biongo, conseiller na ngai Gaston Biongo, et puis na maître Louis ya Snell. Nga na so bakatika courant awa na na bato binake maître Louis, ingénieur Louis, ya ozozala courant. Même soki otimola, bimisa bacable cuba. Donc basalela ngai na bajobo to baconseiller na ngai. Donc baza tellement ebele. Alors totenir JB rigueur te, parce que même de moi, même so ezalaki message wana ezalaki epa na ngai, na ngai kaka nasilika, na ngai réagir mpe ka ndenge wana, na ngai réagir ka ndenge wana, na ngai réagir ka ndenge wana. Même JB mpe azalaki mpe victime ya makambo wana. Combattant moko boye atine message bafashi JB abi, c'est comme ça que je pète les plombs quoi. Obiki tovanda na sere na biso Hélène Jondo, tokata na koseka kova bosalika moto moto azotinda bavoice wana, amona ete ayebi ete parce qu'on pète les plombs na moto oyo omona. Mais taka Kofa akomi na niveau ga fashi abini, c'est comme ça que je pète les plombs quoi. Donc toyeba kotraite bamusicien na biso, toyeba kocomprendre ke baza baleader d'opinion, toyeba kocomprendre ke baza mpe bato basumukaka mpe basalaka mpe babétise mpe baza mpe na makila, baza mpe na musuni, baza mpe na mikuwa. Soko sel moto aza makila nde ayokaka mpasi te. So ya makila, ozangi makila na nzoto, oyoka mpasi. So mezo afini yo, oyoka mpasi te. Mais il faut toaider bamusicien na biso. Ndeko mpe oyo ozwaki message ya Papa Chéri wana, tokondane mpe yo te. Si réellement oza fanatique ya Papa Chéri, nasenga na yo oexcuse réaction wana. Tobi te excuse Papa Chéri, parce que ye mpe azalaki lésé. Oexcuse Papa Chéri na bandeko tu oyo ya Wenge BCBG. Omona ke Papa Chéri agissement na ezalaki bien te. Nasengi na bino bozala toujours confiant na artiste no, parce que boyeba ke ye moko ayebi pourquoi azofreine disque wana. JB ne manque jamais l'argent mpona abimisa disque wana. Oyebi combien des artistes babimisi baalbum, baalbum mpe esimbi nango te? Est ce que boyebi yango, combien de disque ebimi esimbi te? Alors soki azofreine balle de match, parce que lui-même il se concentre sur ça. Peut-être akotela bamabondeli, asala baprière mpo na Nzambe ayebisa jour nini akobimisa. Soki ebimisi yango, ekobima epe na disque wana. Bomonake na disque wana, ngai nalanga na libanga te. Et puis boyoka libanga na ngai jamais. Voilà. Zela, boyoka libanga na ngai jamais, po JB ta mosu aboki nde mpe nga te. Nabe na besoin JB aboka nde mpe nga te, parce que Nani mpe déjà bwaka petit? Nani? Nalobi na yo ke naza na intérêt te ke babwaka ngai. Oh, nabi na yo ke Héritier Watanabe, frère na ngai, abwaka ngai na générique. Ngai baboka na rumba, babwaka na générique, nasepela, parce que eza nini, Dicap la Merveille abwaka mpe nanu ngai te. So abwaki nga, nasepela, mpo libanga oyo ngai nazelaka binako babwaka ngai ya Fally wana, bavrai libanga ekenda na world. Donc soki obwaki no nga te, eza no nga oyo JB aloba esa mpe loko te. Alors napesi mbote na vie nanga Ricard de Lumbu. Natikeli micro comme ça, odésannonce mpe ka yo moko. Yo désannonce te. Te, natikeli oyo désannonce mpe oza journaliste. So na désannonce ba émission prochaine, fo nga na banda après natikeli micro na ah, mais ngai mpe na mosala te. Voilà, merci. Ozanga ngai désannonce, kasi après ozwa micro na yo te. Voilà, merci na bandeko bolandi ngai. Moto amoni ke nalobi bien, nayebi mabe mpe te, obengaka na 00243 99 021 44 44, soit na ongo conseiller ngai na 00243 81 66 66 680. Wana ozwa ngambo mpona ngambo nazala telefone na ngai. Voilà, ngai bureau te. Et puis bato babengaka ngai bayebi, bato tosolanga bayebi. Napesi mbote na ve na ngai Ricard Elumbu, motema mama Deli Elumbu, et aussi na ve na ngai Loas le silencieux ya Chantal Esabe. Bato mibale wana déjà basalaka ngai bien, nazala hein, deux familles wana. Et puis napesi mbote susu na mama Liliane, motema ya ve na nga Roger Bokana, mes parrains bango wana, mama Liliane na Roger Bokana, baparrain na nga bango wana. Napesi mbote na Del Puro Matuba ya BBC, baza na séjour awa na niveau ya Kinshasa, bambote na bino. Mpe na Hélène Jondo la patronne, de gros bisous ya yo. Yango wana mama na mama bana ebele depuis Londres. Mama bana ebele bazalaka ma ebele te. Ana mama bana ebele, mais bazalaka nde ebele te. Napesi lisusu mbote na Aziza Akonga, Aziza Akonga la patronne, aotala biso depuis Angola. Na Angola, napesi mbote mingi na Bijou Mbongo, papa Nesdras, aotala mpe biso. Napesi lisusu mbote na Parfait Zola. Donc autaki koperdre madame na ye. Donc auto perdre madame Nes, vraiment auto perdre l'un des membres ya famille na ye. Vraiment, on est de cœur avec toi. Donc mon frère, zalaka yo. Nde lifanto atoperdre mwana madame te, madame aza na bomoi, madame abote ebele. Napesi lisusu ba félicitation na ndeko na biso moko auti kozwa examen d'état. Donc soki oyo napesi yango te, eza lokola nasali émission bien te. Ndeko na biso auto koprésente examen d'état, Keren Mbandu, Keren Mbandu Momenu. Donc auti kozala lauréate na biso awa. Bambote ebele, napesi mbote na grand pote Awilo Longomba, Kwanga Pamba. D'ici là aozala na niveau ya Kinshasa. Bambote ebele, topesi lisusu mbote na Janvier Amboi depuis Saint Geneviève de Bois na France. Bambote ebele na bandeko to bolandi biso. Vraiment nasepeli. Raf Ngindu le boss, Raf Ngindu le boss, Raf Ngindu le boss. Et puis na bandeko to bolandi ngai, merci na yo Yves Pan, ndenge opasaki na ngai mingimingi ya Ricardo Elombo, ya Ricardo motema ya Madeli Elombo. Papa Ricard Elungu, Elumbu, hein? Elumbu, hein? Ah, grand chanteur. Grand prêtre Guylain Lokeni, grand prêtre Guylain Lokeni, Loy Erlang, jeune moko boye. Non, moto alasanga mikolo eza depuis Matuba. Et puis napesi mpe mbote mingi na Die Merci Ndongala. Bosala jalousie mpona mabanga ye teke notanga oboka bato okati libanga mpona nini obingi na oboko te. Gabana alinga bato basololaka. Voilà. Merci, à la prochaine fois, si Dieu nous TV, on se retrouve. Merci, bye bye. Eyindi eza ya koyinda. Nakoloba te ehe, lisanga ya banganga, lisanga ya bana Nzambe sese Selola. Selola toujours Peshanga Exil, moi liloba esanga bien. Babi, bien. Babi bana Dallas tozoya ti. Tozoya na Congo Lunda wa. Babi toloba mingi te po tozoya nde mosala wana. Équipe eza costaud, mais bamosusu bomoni bango te, bomona bango. Babi toza kosepelisa bino. Bolobaki bolelaki, bozelaki biso mingi, tozoya vraiment cette fois-ci ou jamais quoi. Tozoya bana ba le 5 août, bana août nde basangisi makambo eza ya koyinda te. Toya dinana okoloba te. Ah oui, événement eza ya biso bana août na bana Dallas, veut dire tozofete ensemble na bino. Ah oui. Bana Dallas bosomba babillet, eta nyonso ya Amérique bosomba babillet, spectacle ya show. Et puis tozoya mpo baremettre biso batrophée na biso oyo tozomérite. Donc nazobengisa bino nyonso bosomba babillet partout bisika nyonso bozali. Congolwood Award, nulle part ailleurs. Boya epa. Clément Show, mwasi ya mbinga, mwasi ya mbinga, mwindu pete. Alors toza na basara, toza na bajunior Kombozo Junior. Olobi. Ouais, Congollywood nga nde tolobi. Donc le 5 août déjà toza na kati ya Dallas. Voilà. Donc le 11 tokutani, contact Clément Show. Hein, yoyebi kaka Clément Show dans Dallas. Basomba billet po ezosila. Ezosila. Bosomba billet, babillet, babillet. Bozwa bacongé. Mpona le 5 kokoma wana na kofeta anniversaire na ngai. Mais Sara Matiala Mantioni. Mantioni. Dallas elali, Dallas elali po équipe nationale nde ezoya. Babi tomona mais oyo toye nde Dallas. Bana Dallas. Biso tokendaka na biso partout. Ah oui. Tout oyo Dallas. Mais Texas. Donc Texas ezoyinda bana Dallas, i bana Dallas. Ah, ben je crois que ça va brûler. L'événement, c'est le 11 août. L'événement, parce que là, on va nous remettre des trophées. We're gonna come very soon to get our own trophy, the awards. Then we are coming to Dallas. Nakoloba mingi te, mais événement ezali le 11 août. Nde eza événement. Mais biso déjà ba le 5 neti kaka tokozala déjà na Dallas. Rien à dire. Congollywood, bosomba babillet, bocontacte Clémence Show, bosomba babillet, bato mpe ya bisika boya, parce que ça va chauffer. Mais ezaka bana Dallas te, bana France mpe, bana Belgique, bana Canada, bana Angleterre. Bana Canada bakoya ebele. Bana Canada. Junior, oyebike nayoki na bato ya Brésil baoya. Herman Kasa benga na ye. Oh, Herman Kasa akozala, mwa Mulopo akozala, Ansi Luzolo akozala, Videlo akozala, Kalunga akozala, Sila akozala, Ariashu akozala, Mode. Eh ben ça va, ça Mais va. tozofete président, tozofete. Tozofete ici le 5, Dinana le 8, la cadette de la famille. La Donc, 28, ye hein. le 28, tokofete ensemble. Donc, Eh, oya ah, ebele. Award, Nzambe, nani akozanga okota Nani yaka no akozanga oyo nalingaka selfie na black and white. Eh. Oh la douce. Chika. Oh, Kimi. Chika. Congollywood nde Hey. makambo. Congollywood nde makambo. Chika ko Chika. Oh, ba fille. Tozoya kofete, tozoya kofete mokili ekomi na suka. Film botali, film cartonné, ezoya kozwa mpe trophée nango. Film mokili ekomi na suka, tozoya kozwa batrophée na biso en tant que le bon travail que nous faisons, et on vous prévient qu'on sera de retour chez nous parce que nous, on y va, on rentre aussi. Voilà. C'est Lola toujours, c'est C'est Lola. Rien à dire, Clément, c'est chaud. Oh, papa Sam Mbengi, Clément, c'est Mbengi. On est ensemble, il n'y a pas de souci, rien à dire. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion, awa, ezali nde kopela moto. CPLA, CPLA, CPLA TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.